www.casarima.fr. Diable kuna ko récupérer yo akolia bana na yo akolia yo live pour réseau. Mais mutazana réseau ata diable pesie mbashu mais réseau za comme na riche kapaka tazoti na ma message ndenga na solo babo nzambe awa mbashu uti kozwanga omona lisunge ye mbashu ebandiko kauka yango moko pona nini réseau. Réseau, bando qui va attaquer, ce qui va, comme il y a un réseau, il y a un calibre, il y a un bundisac, pour qu'il y ait un réseau. Il y a un bundisac, il y a un pongi. Beta une semaine, ça va faire. Pour atta 5 minutes, il y a un zamba, il y a un sambeli. Et ça, il y a un bel max. 5 minutes, il y a un pam. Il y a un talaga tous les jours, soit Hollande TV, ton petit bourreau. Et que bah. Ebola. Ah, ah. Yala nenge mwana masa banaki komana. Voir plus de vidéos chrétiennes en exclusivité, tapez www.casarima.fr. Hallelujah. Luca 60 personnes. Combien? Nazo pesa musala oye pisa bango ke oza millionnaire. Bako ma combien? Siko bana ko konte. Soixante personnes. Est-ce que bako mi 60? Ce qui va commis sur saint au tomboli ma boko. Au comité. Yo moto commis déjà 60 yonde ko tombola ma boko, au tomboli ma boko. Bao ba commis na noté, bazoko ba ko continuer. Beta faya mulai soko komisi 60. Hey! Faya. Na yoke beta faya za mulai. Faya! Oza molongi na komba Jezi. Amen. Yebisa faze okokufa mbonge bele. Okokufa mbonge bele. Na komba Jezi. Komba ya Jezi. Okokufa ta mulai. Okokufa ta mulai. Mbula. Mulai. Mulai. Amen. Bele bele. Oh, better la Yesu maboko van. Maboko makasi, maboko pona Yesu.
Thank you, Jesus. Merci, Jésus. Father, we pray Papa, to bondeli, that your anointing will move et te onction et ko tambola, to bless your people. Ko pambola li bota na yo. Father, where there is darkness, Papa, isika molile zali, let your light shine. Where there is sickness, let healing reign. Father, we pray that where there is ignorance, we speak the word. Father, bring your healing tonight through the preaching of your word. In Jesus' name. And the people said, Amen. Betela Yesu maboko makasi maboko na likolo. Hallelujah. Amen. Nani okoti awa malaliboso tolingi to yamba tombola loboko malaliboso. Okoti kaka lelo nano koma wepana bisote tombola loboko na yo. Otelemi to yambio malaliboso. Telema likolo. Malaliboso. Oh, malaliboso. To bete la bango maboko. Yo, soki oza pemen na bango, yamba bango na komba Jezi. Yamba bandeko wana. Yemisa bango, kiti wane tikali ya yoli bela. Yes. Kite tikali ya yoli. Yambila nga mutu wana, s'il te plaît. Yamba ye, yamba ye, loba kiti tikali ya yo. Pesa bango mwa milolo, basanti to lingi bango. Oh! Yes, yes, yes. Biso toya bibino. Jean-Marie Yaka, Pastor Jean-Marie. Sokito silisi nakosenga numéro na yo, adresse na yo, opesa papa oyo na équipe na ba évangéliste. La ligne na ba bisiko uti na numéro na yo. Pona na ye ba nini ni na korienté yo. Pe na kokutana na yo. Est-ce bien? Ba évangéliste wa zawapi? Botelemi? Telema evangelist nyo. Tozana ba evangelist ebele. Yo peso koza na posa kokota evangelisation, ekipe evangelisation yaka otala papa oyo. Ngana seme ba evangelist na kubana kole Sabino chaque dimanche. What is a semas? Na ernyoso moko kenda msala mozana konti na ngaya kulia ernyoso skoyo yoka yo evangelist kozela ga invitation te mopo na majune na bino ya evangelization ata papier zate boko kiko bimanda kunda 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 kama kolo mbibi kimalimna limete awa kingabwa awa pembeni na wenze ata megafone zate eh? Chaque ata mardi chaque samedi deux fois par semaine Mokoto zimbongo, totie pe ma pile na kati ya me megafone, mokei pe mosalili pile. Miko levangili, nini, ma vitasyo ko zala, pe to salili yango. Me ata ezate, mopo na ma journée o moko banako bima, mokei musala. Eza bongo te? Eza evangelizasyo moko, eza agande ya munoko. Efoko mesana na stil nyos. Okoti wenze, baniko pala, sango mala, muna munoko. Na taxi, na nzela, opesi batu invitation chaque mardi, samedi na lingi koyoka evangelisation ezobima soki bazongi bazana konta na ngaya kolia dimanche wana na kolambela ba protocole baza aba protocole na longoli bango po ba baza wapi ba protocole na kolambela ka ba musicien
Mais ba misé soki ba yete mukuriate. Pona umuna mozo ya muke. Ah ba misé na longoli na moni bazana esambete. Boza? Wana bino dimanche. Mais ba évangéliste elle va ko déplacer ba kayi musala au saliliste. Ba zongi bazana droit ya kolia. Hein? Ba évangéliste amen. Sko obato nyoso ba yema la liboso zo kombo na bango. Zilanga dress na bango toyeba nini falito ben racket otoki ko bondela po na bango na ndenge nini tokolani la bango wana eza departement ya evangélisation kingabwa combien bato falito landela ozana nombre changu fo lobo yebila oyibisanga changu ofo pesanga nombre changu tuzofungula bino selulu kala mingi te. Amen. Amen. Ok. Yo ye malaliboso, papa oyo. Azo sungangai na ebayo. S'il te plaît. Bana baze ebele, mais nazela administration na ko ebayo. Komo nanga potre baraka, mugisha prophète mala. Yes. Yo ndimite. Ok. Tovani na komba Jésus. Amen. Lele za mokolo ya nani? Na kati ya 21 jours oto za na kati na kosenga mutu nyoso concentré. Amen. Yebi sa vaze concentré. Concentré. Nani za na etape ya jeune. Ozana eta ya pambula yo. Za pambula yo. Amen. Oza millionnaire. Amen. Ngana linga batu ya bongo yo kukufa na mbonge bele. Amen. Ba mona yo lelo pamba te. Ba tu baluka ganzambe ba kufa kaba bola te. Amen. Ha? Amen. So ki ozo sakana. Wano gotika la simu. Me mutu aza seria kota gasodera. Aluka ganzambe. Azana kati ya jen. Ata bali te zela elobi. Ata zela zane eloko te. Ata zo tambo la makolo zela elobi. Zela elobi. Webi ke to komi na etap ke. Ba to baluka ganzambe pe bako yebani. Naba oyo baluka ganzambe te bakosala nini? Bakoyebana. Ota tokoti na kati. Ezata ya bato baluka ganzambe. Amen. Mwana nzambe. Ata pasele kindenge nini. Zwa yango te yango na sima. Yes. Zala lokola moto yazana pasite. Amen. Zala lokola moto zana nyongote. Yes. Zala lokola moto zana mbongo ebele ebele. Yoka soki oluki nzambe te na vita ya pas ero kozwa mbongo ero kozwa msala okoluka ye. Na lingina peso konsea koluka ganzambe te po ozana pas na zongeli koluka ganzambe te po ozana pas. Amen. Yes. Kokota ga prière te po ozana pas. Kokota ga prière te po ozana manyoko. Biblia lobike ayebi atakuta vo sala nini. Osambela. Oyebi bana bazana ndaku nanga na yebi ke sokita ya kokota classe comme il faut na foute la bango mbongo ya. Minerval. Ata basengite. Ba yebi ke soki baza bana nanga efona lati sabango. Nga papa na yebi fo basala. Balata. Siko efo bakota jeune po balata. Te. Undenge boy class elinge banda. Oh po papa na biso pesa biso mbongo ya class efo jeune. Hein? Mwana nanga soka koti jeune. Po na futi le mbongo ya class. Akozwa fimbo. Akozwa nini? Fimbo. Pona yebi wana efoka na futa a jene kuto a jenete na linga lia biloko po eza musala na futa la ye mbongo ya nini ya class konga papa mabe na za bongo siko wana papa malamu oye malamu tata na lola eko zala ndenge nini betela ye maboko makasi. Ladies and gentlemen, elenge mobali pe mwasi. God is a good God. Nzambe azan nzambe malamu. God is good. Nzamba za malamu. So why do we fast?
We fast to get close to him. We fast so that we can feel his presence. We fast so that we can put the voice of the flesh down so that we can hear him clearly. But for him to give you a car, it is your right. For him to give you money to rent, it is your right. For him to give you money to marry, it is your right. You don't fast to get a marriage. You believe for a marriage. You believe for money. You believe to become a millionaire. You don't fast for it. Betela Yesu maboko luba men ya bia. Oh! Yes. Why do we pray? Pourquoi to bonde la ka? Why do we fast? Pourquoi to jeûne ka? Because we have problems? Peut-être tu as un problème? No. We fast and pray. To jeûne ka peut-être bonde la ka. Get close. Peut-être to pousse na. So that we may hear. De wana to koko yoka. Ask your neighbor, do you hear? Tuna voisin, est-ce que yoka ka? Now, if you are close to me, close to me. Let me see, if you are close to me, you can ask me anything you want. You can ask. Kutuna. Nyosolinge. Soki ovanda gananda kunanga. Okoloba nenga na vandi nanda ku ya prophet. Nakubanda kutuna mituna nyoso. Nazana post. Prophète, verset où il obéit n'est ni expliqué, n'a qu'à expliquer. Amen. Est-ce bon côté? Parce que ceux qui osent pembe ni anzambe, eli ko loba nyoso ko bana kotuna anzambe azana mutuna. Amen. Azana yano. Amen. Azana yano. Loba men ya bien. Amen. Now, sikoyo. Can I have light, please? Est-ce que nakozwa lumière awa, s'il vous plaît? Now. What does fasting and prayer does? Pourquoi tu bondes la capeto jenaka? It brings you close to God. Jen na priere me makayo pembeni na nzambe. When you get close to God, soko komi pembeni na nzambe. You can ask whatever you want. Okoko tuna ye motuna nyoso yozana. That is what the Bible says. Nde wana Bible lobi. Ask. Tuna. And you shall receive. Pe ekozwa yango. But if you are not close, kasi soko za pembeni te. There are things you will ask. And they will not be heard. Biloko yoko senga ekoyoka mate. There are certain things you ask. Etana biloko masoko senga. And they will not be heard. Pe ekoyoka mate. Why you are not close? Pona nini poto za prete. Papa Emma yak. Papa Emma pusa. Now. Sikoyo. This is Papa Emma. Oyo nde Papa Emma. Stand there. Yotele maona. Now me I'm here. Ngai naza kuna. I'm going to ask you. Ngai nakosenga bino. I'm going to ask you. Nakotuna. You will tell me if you hear. Okoye bisanga soko yoki. Est-ce que yoki? Oyoki to yokite. Na yokite. Pona nino yokite. Na yokite. Zamoko yokati ya micro. Nde msalame. Hello vote. Hello vote. Hello vote. Na yoki logote. Me yo so yokanga. Azo yoka. Pona ni yoso kangate. Pona za musika nayo. Betela Yesu maboko makasi. Wana ndedi kambo. Bele amituna gapona nini ngai nzamba yoka kangate oza musika. Za musika. Ba msuso za aeroport nzamba zawa. Siko erozoloba yazo yokati. Po oza musika. Siko prière na jeune e bendaga biso pembeni na zambe er to kotuna to yo asala nini ayoka c'est ça de yango ese makambo ke ona koti prière pour na forcer nzamba pesa ngali bala na koti jeune na prière pour na for non o forcer lo kote eza pour opusana pembeni elo komi pembeni atolo zambe akulengile bala alobi oui mercredi nasoti na mbali. Oh. Oh.
Ok, natuna. Soki lelo tolingi to mona na lingi soit yo o mona president mboka. Soki kil te si lo komona? Te. O koti mutu ko lobe okena na okena presidence. Komona na president de republique. Ah no kona yo. Me biso nyoso to ebi sika vandak. Eh. To ebi te? To ebi. Me soko yo sta beta tour lobe no. Nana kei komona a president na nga pensa. A president yangai pe okomi kuti de bagarde de ko eh petit petit nini okay na nako na komona president ah wana rendez-vous oh tika biloko wana president nangai rendez-vous funa mona ekalelo tale chibalo papa eza ta mugisha ya pamba ya mukeboye eh okomona ebongo te me soko lingo mona president ningo ke yo sali bien babo bese basonde bakoloba kwana na barira babe we sali bien okumuna ye mais eza procedure wana te wana otuni bango na sala nini pona mona ye bako expliquer yo eza na biro moko eza na wana okumuna secrétaire moko boye siko soko muna secrétaire wana mo boye wana ndo kobana procedure ya kosala nini wana siko wana okiti kokenda bonga pesa malam po bako expliquer yo siko ke bisika bako tindo na secrétaire wana obani de marche le protocole d'état ukombi wana nina mwana president problem na ezani eza boye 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 eza boye boye mena kwebisa ike mokolwana komuna ite okuzongi jedo moni ite uzongi vendredi omoni ite uzongi obeti pe une semaine uzomuna ite oui mais kokata mtema te continue kende kaka ok samedi omoni ite obeti e mwa pe uzomuna ite tokoti mwa ya msusu bazomona ka na biro wana Ozole kana procedure. Balobi siko azoke na lumbashi pomo na evo matavio kenda luma o matavio pe okitiru lumbashi o komi na lumbashi pe omonie. Omonie. Te. Ulandi na goma. Balobi na oke na goma na zuya vio msusu. Oke na goma okiti na goma pe omonie. Te. Protocol musa tali omo bona mona evo mwa miliko pe si miliki pe omonie. Te. Me? Oza na procedure ya kosani. Ya kol mona ye. Ok, akaina états unis neka akaina états unis fona lande po matia vyo ke iwapi états unis ozo salani ozo loka loka president de la république na kondima ke mokolo mo moko na kokota na presidence na biro na ina lobi bonjour kabila kabangi oui na beti inane inane ya koloka yo ya nzo loka yo pendenge na moni yo kwa na moni yo boye kambulangesi kambusi Beta maboko makasi maboko inane mobimba me ezana batu moko soki ka kitika wana pa une semaine azomona mutaza compliqué po mona ye ngana tiki na ngana bae osuki ka wana me ezana mutu alobinga na ko insister na ko insister na ko tia mbongo na ko tia mbongo Si na komona president na ngai na mona ye pe soko insiste soko ko sala ni o komona ye ah beta maboko ya bien soko procedure wana obandaki ko sala eza eloko to bengaga koluka na anglais to bengi yango sick koluka mwana nzambe nzamba bombami baluka gai amen eloko nyoso ya valeur baluka gango Amen. Ezala or balukagango. Amen. Ezala diamant okolokotango na boulevard. Amen. Soki oza mwana ya nzambe, oyebi ke kolala li, oyebi kolala libanda te. Oyebi koliko kotika biloko akoliotia ngo pembeni. Olobi aujourd'hui na kolia te, fufe koyeba libumunanga kaka. Na komela kaka mai pona pusa na pembeni ya nzambe po eri na koyebisa ile kambo ayoka wana de oyebike tozalaki hawa na lobi nana linga mona yesu oyebike soki nana yebisi yo sala likambwana okoka yango osambela pona muta mona yesu okosala okoka yango oyebike nazana biloko moko na salaka yo mona kango black Hey, prophète, na visa makasi. Mais yo, ozana étape moko so mitunike. Soki nga pe na telemi. Likamona prophète azosa na kokiko sala ngo. Oyebi difference ezani. Eza distance entre yo na nzambe. Nde komisa go makasi. Distance.
Nini? Distance. Nini? Distance. Yoka na kati église, ezana bato baza pembeni nanga bayoka kebele. Pe na yebisaka bango ndenge oza pembeni nanga. Soko za bilobaloba na bengani yo. Po soko za pembeni ya mokonzi soit ya leader, il faut koyebe ko batela. Po makambo msusu akoloba eza ko bima na kati ya bato te. Mais ce qui est bimi, c'est le bimi qui est bimi. C'est le bimi qui est bimi. C'est le bimi qui est bimi. Ce qui est bimi, c'est le bimi. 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 Parce que pour opousser na pembeni ya Nzambe, Nzambe abanda ko loba ma secret ya royaume na yo. Nazo pamola mutu. Na kati ya message yo soko lali ndoki ndeyo. Peso ko kanisi na koganga leo na koganga tena zoke na malembe pona ye koloba na 100 person. Amen. Eza nani na kati ya 100 person nani azaa? Now, siko. When we pray, tant zo kondela and we fast, peto jene, we come close. Tozo pusa na pembeni. Come close. Tupuni paden. We become friends. Tukome baninga bande with God. Na Nzambe. There is a place. Eza na bisika in the presence. Na presence. Whereby everything you speak, everything you speak, he hears it. There is a place. Is that a place where the flesh dies? And now you can hear. Quickly. There is a place. Is that a place where you enter? Where prayer, the prayer is no longer a burden. It is no longer you praying. Exactly pour l'attente que vous semblez là. It is not you praying. Exactly you also bond there. It is the spirit Molimo that prays inside of you. They are also bond there. Catching you. Prayer. Prayer is the key. Is a little fungola to breakthrough. Pona ko perse ko kene liboso. Prayer. Prayer is communicating to God. Ezali ko communiquer na Nzambe. Prayer. Prayer is communicating to God. Ezali ko communiquer na Nzambe. To intervene in your life. Eteye a intervenir na kati na bomo na yo. Mugisha. Mugisha cannot intervene. Akoi ko intervenir te without God. So que Nzambe intervenir. But when God intervenes, kasi so que Nzambe intervenir, he will send Mugisha. Akotina Mugisha. He will lay hands on you. Mugisha akotia loboko likolo na yo. But if God cannot help you, kasi so que Nzambe songa yote, Mugisha can't help. Mugisha pe akoko songa yote. Loba amen ya bia. So when you do not pray, chiko so iyo zo bonde la te, you are doing a big mistake. Ozo sale erreur moko makasi. Na bomo ina yo. Prayer. Kobondela. Is like eating fufu. Eza lokola ndenge to liaka fufu. Prayer. Prayer. Is like eating ntabana kwanga. Eza lokolo zo lia tabana kwanga. Umuna kandenge za laka kitoko. Eh. Tika prayer koma na nivoke. Ndengo sepelaka kutukoleka na ntabana kwanga eza laka bongo na. Yes, yes. Oh. No matter what situation you are going through, quelle que soit situation où vous êtes, when you go to pray, so que na prier, take your situation, tia situation na yo na si behind, get God, zwan zambe, put him in front, tia ni boso, say God, I came, loban zambe na ye, because my burden is too big, pote posito nanga isa monene penza, I've come to you, na ye pana yo, I've come to you, na ye pana yo, begin to pray. Eh bana ko bonde bana ko bonde bana ko bonde zo bonde la zo bonde la Monday, Tuesday, lundi, Wednesday, mercredi, jeudi, Friday, vendredi, Saturday, samedi, Sunday, dimanche, January, lundi, February, janvier, février, March, April, avril, Feb, mai, every day juillet, in season, juillet,
saison and out of season. Pe na kozanga saison. Now when you have that kind of lifestyle, you die a millionaire. Oko kufa a millionaire. Now, amen. When should I pray? Pourquoi na kobondela? Start now. Banda sikoyo. Start now. Banda kaka sikoyo. There is no time to waste. Elana da kolekisate. Occultists are taking the nation. Ba occultists bazu nation. They are taking it. Bazozo ba nation. If you don't arise. Soki yoko lamukate. On our knees. Na ba ba mabolongo na biso. They are taking all the money. Bazozo ambongo na biso. They are taking all the plots. Bazozo ba port nyos. Plots. Ba parcel nyoso. Meyo komela kindo kite. Sorry ma papa. They are taking all the plots. Bazali kozwa ba parcel. They are taking all the houses. Bazali kozwa ba bandako. They are taking everything. Bazozo eloko nyoso. They are taking all the marriages. Bazozo ba mariage nyoso. Now it's a time. Siko tango to arise. Is that tango pona biso ko lamuka? Arise and shine. Lamuka pengeka. Arise and shine. Lamuka pengeka. Arise and shine. Lamuka pengeka. Arise. Lamuka. Better as a pembeda lebe. Lamuka. Ye better lo banga muka. Ladies and gentlemen, elenga mobali pemosi. I don't have to shout. Ngai sengena ganga te. For you to know that I have kote yo oye bakengana za na nzambe. Sometimes tango msusu you must listen. Ezangeleka ko yoka. Tell your neighbor. Yebsa vazena. Arise. Lamuka. You have slept for so long. So lali tango molai. It's time to arise. Banda ko lamuka. Shake. Ninge nil. Ningana funga ma. Tell him God. I am poor. But I will not die poor. I don't have a house. Nakosuka boite. Yes, yes. Mwana nzambe bandoki atabaza. Mebato bafuka magaba kolonga yote. Amen. Army bandoki ya makasi pona yo eza pongi. Yes. Nini? Pongi. Bolembo. Ozoko leba. Awa oko tuna bato o bazama telephone bazebele mais soko tuni bato bazana bible baza 10% ya kotanga ifo kotanga rivre wana osambela osirisi kotamba sambela ozui rivre bible o rivre wana azaga nzambe mobimba amen ubandi kotanga ye hey. Ero zo tanga ye nzambe mobimba zo kota misuni nayo sako yeba amen. Oh, yes. Yoka, eza niveau moko ya batu oba lukagama miracle, pe eza na niveau msusu ya batu oyo bakomi koluka nzambe. Nzambe. Profeta azala te, akoti na kati ya soder, abeti priere na ye, ayoki directement nzambe, azui biblia tangi, nzamba sorole na ye moko, wane eza niveau msusu. Niveau msusu. Eza niveau ya babebe, profeta aza, soka aza tenga na kosambe late. Oh. Wana bebe. Kukamu. Eza na niveau ya ba oyu. Ata miracle salemite. Ayibi kenzambaza. Amen. Ah, lelom sakola sakolite ayina nzambe te. No. Kukanisaga nzamba sala kandenge moko chaque jour. Nini nazolo babo idezazo sala na mitema ya mutu moko. Amen. Nanzela maloba oyo eza na onction. Yes. Soki okoti kitu ba koka 3 batamboli. Lobi na kozonga. Oh. Oza bébé. Oza nani? Bébé. Eh, le prophète a sa colite nga na ko priété. Oza bébé. Eh, prophète il a sali miracle été. Oza bébé. Miracle ali bosso. E bandaga na koyoka liloba. E bandi ko travailler na kati ya mutema na. Amen. Paul liloba ndeme maga changement ya vie ya moto. Ukuki kumbona ma miracle ya ndenge na ndenge na ndenge na ndenge pe ozuite pe okufokei na moto. Me nyoso monaki. Pona nini? Ozalaki na via prière te ya kotanga liloba te. Okutikalika na biloko ya ba bebe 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 masakoli masakoli. Me fo koma na niveau moko oyo profeta za ke ato sakoli osakoli to yebi ke kenzamba za. Nangai. Amen. Pena kokenda cult na kosambela na komema timu nanga na komema yes. Pena offrand nanga basakola basakola te nzambe azana ngai. Yes.
Yes. Maboko wana sokeza nga na boy yango. Beta maboko makasi. Daniel. Daniel. Can we read Daniel? Tokota nga Daniel. Chapter 2. Tuzana Daniel, chapitre 2. Verse 9. Daniel, chapitre 2. Tozo banana verset yaliboso. 9. Chapter 9. Verse 9. Chapitre 2, verset 9. Ok, tuzana Daniel, chapitre 2. Tubani na verset nango 9. 9 est le kaboye. Si donc vous ne me faites pas connaître le songe, le même sentence vous sera appliqué. Soki bino boye bisinga ndoto oyo na lota kite. Kaka maloba oyo nga na lobi wana yangwe kozwa bino nyonso boko kufa. That's one of our verse 9. Verset 9. Isa Nebukadnezar. 10. Continue na verset 10. Nazali ku continue na 10 elobi boye. Bachaldeyen bayanoli na mokonzi pe balobi boye. Ezana mutu moko te mokonzi. Oyo akoki kosala likambo. Oyo yose senga biso wana. Ata koye aza monene ndenge nini. Ubien azali na nguya ya ndenge nini. Eloko yo ozali ko exiger biso ezali pasi makasi mingi penza. Wani ezalaki eyano ya ba magicien, ba astrologue pe ba chaldeyen. Balobili susu, ce que le roi demande, oyo mokonzi ezali ko senga, ezana mutu na kati na mokilite akoki ko pesa eyano na yango. Kaka banzambe oyo banda kuna bango ezalaka kuna na likolo. Hey! Tokiti na 12 lobana banzambe o bazalaga na manda ko wapi na likolo. Oh, okangi munoko bwani banzambe o bazalaga na manda ko wapi na likolo. Aha. Na yango mokonji atomboka kipe ayoki kanda ye alobi boye tika ete baboma bato amayele nyonso ya mboka Babylon bongo likambo yango bapalanga ni saki yango na batura mayele pe batuna bwanya oyo bazalaki nakati na mboka ya Babylon pe babomaki bango nyonso. Boye mutu moko alobaki tika to luka Daniel mpe with counsel and wisdom. Huh? Balobi nani? Balobi tika te to luka Daniel. Tika to luka Daniel. Me yo ndoki olobi mutu akoki kopesa bianoazate. Mwananzam, ukanishi makambo ya koyeba makambo ya batwe bandile lo. Te. Na bandomona. Oh. Na banda wapi? Pesanga faya mulai. Siko masolo oyo tuzo beta na kati ya Biblia loi alali ya loti alamuki na tonga lobi bino mokosa nganga mozaba sakole wana ba mazisi naye alobi lelo moye bisanga na loti nini moye bisanga na loti nini. Oh, alobi mokonzi biso to yebisa biso nino loti biso to yebisa yo to limbola alobi ah mokosi nga tamolai mokosi nga tango molai na kondimate siko turo oyo avant d'aller bisa bino di kambo bino mosala nini boye bisa soki moza penza ya solo ya solo. Hey lo be yindi e yindi yo ko lindi la yote poza mwana ya prophète Balaka Bukishi. Pesa nga fire molaidi fire soki moye bisinga te mambongo moliaka eh. Na koboma bino nyonso nyonso
ba mazisye bando kidoso ya Babylone ba vandi ba sali rien bazui ndoto ya mokonzite mais suka ba yebi tozana ka prophète moko boye kombone Daniel mais elle bazoi bete bete la mokonzi masolo ba lobi ke mutu moko ta kokoka likambo wanate soit ba nzambe o baza kuto ye banzambe wana na kombo na bango to yebiango pe ye bani yangote me basa banzambe moko bazala kalikolo loba tozana nzambe ya likolo tozana nzambe ya likolo parlement sere tozana nzambe ya likolo nzambe ya likolo yes hey tika ba finga yo ka uzando kipona nino zana nzambe ya likolo ya likolo tika ba loba tuzo comprendre te pona nino zana nzambe ya likolo ya likolo oyo za different na bango bazoko kayo te pona nzambe ya likolo bazoko zana nzambe ya likolo so tala ba ah hey na sentir moto mokondo ki ya vina ya zoko ta mabele yes na sentir moto mokondo ko simba bongo na no simba te come on tozo na nzambe ya likolo sema ndo ke bazolo ka vina ya makeba pesa na nzambe ya likolo amen malingi wa pesa bana na yokindo ki ya na nzambe ya likolo amen malaka ne ko boma ya pe pesa na nzambe ya likolo amen ah ba ko simba ya pe pesa na nzambe ya likolo amen soki ni sakoleza ya yo simba ofrando kwaka Nalobate. Loba. Kita. Balobi Daniel. Bisika wana. Kita. Oh, quick. Namoni lo le debandi ko fugwa. Balelo mutumoka ko zwa. Oh, nano zwa te. Ko simba. Oh, nano simba te. Amen. Pika nzambe la zali kolo. Azala li kolo na yole lo. Amen. Ah, yo sambe la nzambe ya se, se te. Azanzambe ya bikoko. Ya bikeko te. Azanzambe. Azali kolo. Oye bike nzambe ya bisinga deja ma mazisye. Oba kanga vina. Oba komprendre ke. Oza yo mokote. Aha. Boye, totangi na verset 14 lobi boye. Bongo Daniel alobaki na ndenge moko ya mayele pe ya bwanya epai na Arjok azalaki mokonzi ya bagarde oyo abimaki pona tina ete aboma bato ya mayele nyonso ya Babylone. Basoboma bato ya mayele elingi kolobake bato ya mayele soki na mutu na nzambe pe aza na kati bakoboma ye. Po déjà loi apesi mon bekuke mutu nyoso ya mayele conseil présidence babo maye et la présidence ya mikolo wana conseil nyoso basala nini babo maye mais Daniel pe aza conseil président ya mikolo wana ye pe fala basala nini akufa yoko kufa liwa ya bandokite amen yoko kufa liwa ya mutute na loboko kufa liwa ya mutute. Aha. Boye, Daniel atunaki. Daniel pona atunaki. Nini? Mobeko ya mokonzi. Ezali makasi boye. Pona nini mokonzi apesi ode la makasi boye? Eh, ye bongo mokonzi wana aye
Mokonja garde a pesa ki e ya ne pa ya Daniel. Mokonja garde a pesa ki ya ne pa ya Daniel. Eh, pe Daniel a keye pa ya mokonzi. Daniel a keye pa ya mokonzi. A zima lo ba pe a lobi na ye boye. Ye er a zo kende pa mokonzi a sengi ke mokonza ye bisa yete. A lobi na mokonzi boye. A lobi pe sangai mwa tango. A lobi avo bo ma biso. Ton dimi yo bo ma biso. Me avo be ma biso pesa biso nini. Mwa tango. Na ya ko pesa yo. Explication. Nga na tie mutu na nga loko la prophète. Ah. Soki nzamba revela ga makambu ya batu. Pesa nga tan. Daniel na simaya. Yeka, pesa nga nini? Tan. Na kozonga na beti oli sakolitiko taka. Amen. Hey! Sema. Nana zolu kali sakolea watiko taka. Hey! Ah, loba lelo ne lelo. Lelo ne lelo. Daniel lobi ko boma biso lokola toza na nzambe te. Soki bango nzambe na bango ya bike kwa lobaka te. Yanga prophète Daniel alobaka. Amen. Mais nazo senga yo pesa nga ta. Er na kozonga na kotangela na pantalon latina kati. Ah. Yo kanisha ke bandi mikoloyo. O mungisha zo sakola wana maji. Yango. E komami na kati ya Biblia muto lobi okay, koyebisa nga te. Mais nazo senga yo na huti kolia fufu nzote za kilo ma ina benda li sakoli izati. Webi ernyo soko za kilo ma ina sakole kiteza lagate. Yo otambolizando djume mo bimba. 30 minutes osambeli te yo polingo sakola. Eko leka wapi? E fo preparation avant kota ko sakola. Oulia fufu tongo fufu moi fufu nzoto kilo po sa collègue molima ko kitati il faut appeler o monanga na liaka une fois par jour vinanga mobile nzoto ozomona libumu oyo nzambe nda pesingai alobi atozo gene o gene akavina o mobimba libume ko sila gate ezala kawana pona lo bagabaza ba millionnaire soke sina ko ma millionnaire te foka etika la mokeya ba millionnaire na moy libumunanga eyebaga fufute eyebaga losote na melaga kamai soki na lingina kota kote ende na zui secret pona zo moi énergie na meli soit ka Red Bull mke pona énergie na lobanaye vinanga mobimba ce qu'on allait à Enim chaque jour 22h boutou pour moi litoy nangeza la koyoka tous les jours réseau eza mais yozo kata réseau lendi umuna muta vandi na kwanga di kwanga di combien na pima na kopo misatu ya sardine wana tongo siko midi kwanga mzusu 10 okoyoka masakoli erni papa tanzamba lobaka kolobati ponzo te tondi na niveau moko no moyo orienté yeko zalate poza kilo siko foko longo la kilo wana pona nini olobi no fufu atana la kapundu tro non le na koliate tongo mwe na koliate oti yango pembeni omelika mai ero zo tambula tana victoire roshi karama kataraba sikoro baba wana zo benda rezo ribaka sakaraba tous les jours ko zala lokola rezo ya Vodacom. Ngai mugisha rezo nangeza la shop shop ato kutinga ingo mekanga na likambo ya liboso déjà rezeza rezo omuni makamba nzambe za gande rezo soko za na via prière za mutu ya rezo mutu likambo kuko yele boy mara moko rezo poeza bwanya ya nzambe bandiko kita komata ko kita komata message zo kitoba za bozo ipsa na situation o sala nini kima soit telema mais soki rezeza te nzamba zo ipsa kima yozo yokate kima ozo yokate yoka telemi balongio. Oye bibi loko msuba kimaka. Loko la periode ya Joseph, mwasi ya ye alobi e foto lal. Rezo eza. Alobi awa.
ko résister diable ezalaka te awa e fo ko kima mbango la fuite tout da faze ozana rezo ozana rezo. Joseph a senti, non, Daniel a senti la zakilo. Hey. A zakilo, ma foufou, foufou, 30. A petit inana, zo gené, te, a zo sambert, non, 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 nga na yebi kena moutou nan zan, pe na yebi secret à cause de réseau. Sko, mokonzi, pe sanga, tan. 7 jours ya pam, na zo kenda ko kota sodière. Na ko la kisaye lo konana ko mona ango, kla, ko sa karanga te. Nga soki o pesinga likambata na zuri sakole wana tena koloba pesanga zonga me credit. Ero ko zonga me credit. Na ko ebisona biloko lyaki na ndau nae. Amen. Oh. Yes. Pona ni réseau eza. Eza pe na batu. O sambelo lingozwa message na ye. Rien. Po ye moko aza tout bloqué. Avanda gabisika molili moko ya kosakana te siko kotina spirituel zo luka yo zo mona ite ndo mona gana ibisa kabango avana kutana na yo sodier nina zo kotisa yo kuna po rezo yo ya yo pesa la nini e fungwama e debloke yoka soki nana zana telefone na bengi mutu soka zana rezo te akoyambangai kila mutu akotini maliboso na yo. Papa, le bac à silo bamo, au luki au côté dans le réseau spirituel à Zate. Au lui petit, au lui que, quand tu as qu'on a sorti, débloqué le réseau, au Zate téléphone, moko bloqué, na SMS et goulé kati. Hey! Ah, pour la nini, n'a pas eu la sacolité, non, on a téléphone bloqué. Na message ata to tindi che che che. To gozo yote. Omoni monde ya internet. Chaque bisiko za téléphone na eza connecté, na ko localiser pi na adresse bisiko sa nini. Siko makambo mo na internet e bandaka spirituellement. Mundele ayeko bimisa ngo naturel. Siko siko ya nzambe yango eza clair. Yo soko za connecté na réseau, nga na telemi awa. Mana moko na kobana na internet ya lo na bandiko mo na kama kambo na yo. Eza boy muto asali yo boy azala ki boy meyo soki internet réseau ezate na ko beta bet na luki me muto na nukaga na internet ya lola azate azala gana wapi via prière ezate atanga kaliloba ya nzambe te akota ga sodir te no monaga erinyo sobi yaka na kid oyo kaliloba kota sodir banda ku luka nzambe nini tuzoko tsa réseau sko pona faze réseau. Papa moko koti na bureau abimishi mbongo papa zwa sakola pona na Natalie na kangimi suna luki réseau na tindi réseau na lui papa 7 jours kota na sodier na zokotse ponza mbasale la ete na zokotse ekuna po réseau sala nini ezoka. To priaga to tika na via prière pour réseau ça la nini. Et ça la connecter. Soko mokoloka moko priété obimi okeye ba ko kati réseau. Journée wana mobimbo zo tambra sa réseau. Wa téléphone? Mais réseau. Zo mono za Samsung. Oza Nokia, mais oza na réseau te. Réseau ezate. Ndo zo mona journée mobimba zo bundo za ko kauka réseau okoti si réseau ti. Zamba zo lukona réseau zo mona yote. Si on a un téléphone, yo pe? Téléphone. Mais si on a un téléphone prophète, si on a un téléphone, on a un téléphone qui réseau. Et qui tu as? On a un téléphone qui boy. Ah, prophète, il y a un téléphone. Oui, il y a un téléphone. Penza malinga sala. Mais il y a un téléphone ekiti molili. Muto azande ngenini ndo bona kabato naba yo bada ko lukazambi kota sodir bana ko lukanzani po sokio zana molili eza danger diable kuna ko récupérer yo akolia bana na yo akolia yo live po réseau ozana bobo mais mutazana réseau ata diable pesie mbashu mais réseau za ko mona riche kapaka tazo tina ma message ndenge na zolo babo nzambi awa mbashu uti kozwanga omona
lisunge ye mbaso ebandi ko kauka yango moko pona ni réseau réseau bando ki ba attaquer so ki ba komi nanda ko moni réseau za ero ko liboso ba bundisaka po ba kata réseau wana ko ba bundisaka ndenge nini pongi beta une semaine sa ko fuka po ata 5 minutes ya mwana nzamba fuka masambeli e sala ga ema be makasi 5 minutes ya pam soit talaga tous les jours soit Hollande TV tongo tiboko ekeba ebola tala ndenge mwana masamba nake komana ebeba Pierre baloba ngandeni ebeba ebeba mususu wana nde na ebya ngo benate papa ebela Nabila kwa msusu azolo bazoko sekuta ibi angleti. Me omoni muta vande azola na TV. Situma TV omolandaga mingi. Eza bie. Me TV elongolaga rezo. Eza distraction makasi. Muta vande omoni. Mataka na mpunda. Akama. Kaka bilenge. Mataka na. Mama ji. Toma. Mana wana binaka. Enjo sona mona ganzembo wana. Me auti prier. Auti wapi? Prier. Zembo wana, ezana manzembo mususu wa sala. Po ekate rezo. Olandika nzembo pa via prier de kimio. Olandi mwa teatre moko ya buzoba via prier de tikio. Okoti na internet monika film moko pornografe via prier de kufi. Diable loko bundisaka na via mutu. Assemble te. Mwana moka betinga masakola lobi daddy. Ezana batu moko ba kotisi bazo prepare mbongo. Ba pesa yo. Soko simi mbongo wana eko kitisa onction nayo. Na lobi soki ba yena ngo na ko zwango pe na ko le ngo. Lobi eh papa te, na lobi ngai. Oh, ngana ko tika mbongo te. Alopani na lobi muto akoki ko kitisa ngai ezangai. Mbongo te. Pour nous la vie y a prière. Yes. Oh, Natune. Ce qui est quoi un bongo et qui tissu? Ce qu'on a à côté abandonné qui va bongo la mitem. Comment? Non. Bongo contrôle la vie n'angaite. Eh. Nzambe na contrôle la vie n'angaite. Yo yakana ango. Le bongo oyo. Et outi nanda kuyanganga na kolia ango. Eh. Fire za nzoto oyo moto eleki moto nyosa bandoki na desembo. Ah yes. Ah. Natuna liona zamba ebangaka. Ria. Liona zamba ebangaka. Ebangaka te. Liyo eza na mentalite ke zamba mobimbe za laga yango. Iya ye. Soke zo tambola ata elefant eza wane koloba. Elefant eleki yango na munene ekimi. Lion angulome. Po ebi yangon eza loi ya zamba. Roi ya zamba. Na okomise loi ya zamba. Roi. Mokonzi. Oh, ngaba bangshanga. Yaka na mbongo na kola kisenga na mbona mbongo kala. Yaka. Mbongo tu invite. Invite yango. Na kosimba ngo pe ko invite ngati. Eh. Nde c'est la foi. Kondima. Batu babanga bangisa yo omoni chemise oyo soko za na réseau omoni chemise ba travailler yango oh. Soko lati yango esali yo mabe pesa ngai na kola tango to mona ndenge ba travailler amen wana na ko epis na ko na ningina yeba ke nzambe na nga ona sambelaka na oyo o travailler chemise na leki kuto avana simbe madebo wana kimikala la hey beta maboko makasi Onyati. Ngai nazala na mbongo. Nazala na mbongo te. Nazana vie ya prière. Nazana discipline ya prière. Lo sambo. Nakota ga prière te opo problème ye non. Eh. Mbongo ezala. Ezala te. Ezala te. Vino mozala. Ozala te. Mozala te. Na sala alliance. Kenza passé. Eh. Ko prière par jour. 3 heures de temps. Oui. Dans ma bolongo.
Yes. Nde alliance na sala. Alliance. Boyo kane. Betela Yesu maboko makasi. Njamba za mala. Na fuka man. Hey. Chaque jour, nzembo te adoration te muteite na fuka mi panda 3 heures du temps. Chaque tongo tak rambo jete. Tina pena zota la montre. Tina silisi na tangi Biblia 4 chapitres na koti douche na sakoli na bandi méditation. Sakoli. Pour être à côté de ma liboso na yo chaque jour réseau ezali. Ezali. Ce que vous avez sanga ndoki. Ndoka kuta ninga na ngana za na réseau. Et le kata ya Vodacom. Eh. O ba invité yaka kas, o invité. Yaka. Yo kan disa ki eto kenda ki chango ba meka ko invité simbi. Na chango ba kokateo. Betela Yesu maboko makasi. Ah. Toloka etumba. Papa. Toujours le banamai mai yoki. Toujours le banama malade, malade yoki. Eh yoki. Bato bonyo sozo mona ba yena ma malade. Eh. Ba koti na ma hôpital et simbate. Et simbate. Makingo ebukana. Ebukana. Mikongo ebukana. Ebukana. Makingo ebukana. Kingo ebukana. Kana zela mongongo ya prophète na lobi ka. Eh. Yo mikua. Zonga. Zonga. Mikua yango pe salini. Eh zongi. Ah. Betela Yesu maboko makasi. Zamba zamba la. Makolo bazoko otambula te. Tambula te. Nyoroka. Simama kwa jina la Yesu. Ale telema na kwa Yesu. Sembola lobo. Dokolo. E bani ko sembola ma. E zombi. Eh. Andiko tambula. Normal. Tikota. Tikota. Yes. Na lingina kome sa yo niveau. Comme Mukisha Junior, ma chère Rebos, ah, tellement le banana Mukisha Junior, rakatere baba. Oh, nin, eh, oh, banga banga nin, tembeite. Au moins, il y a bisoto sili, hein. Ce qui a toi, il s'est rendu qui n'a oublié que total, total. Ce qui n'a aucun fali, ouais, rendu. Eh, la ligne a bilan à tembe, rendu qui m'a casse, total. Aya. Raison en gars, ils allaient tous les jours. Ils allé. Mais ce qui résait zate, comme écarté. Comme écarté. Simba touche. Réseau sokeza. Comme écarté. Comme on a dit côté. Donc, il m'a dit que je suis en moto. Je suis en moto. Je suis en moto. Je suis en Angleterre. Je suis en anglophone. Kuna. Ah. Moto a tiré moto. Eh. A télé mina katia nini. Na kati katia moto. Ndoki. Alobi pasta. Yo peyaka. Hmm. Yako télé ma na moto. Papa, ba pasteur, ba meki mote tumba bango tiba memi mangu na ma hôpital. Ndokazo ganye bango. Ngano lobi problème ezate. Na bengi ba ndimi nyoso, binga mukisha na kotele mana moto. Oui. C'est vrai. Na loba na loba. Loba. Ana kati di solo wana. Loba. Thomas. Mukisha Barak. Miracle man. Na beti prière na ngamo bimba. Bututi tongo. Na kuti batu ba zeli ba ndoki ya zao penza atie moto. Azo zela. Pastor. Bisonyo soto sala ni tokota. Pe akota ga moto. Tous les jours wa mona kaya. Eh. Na yopsi ndoki na lobino yo zela. Ngande na kutia moto. Tulo yoyote. Mwela nga makuni. Makoni. Mwela nga makuni. Eh. Na tie moto. Na lobi mwona ka atele maganakati ya moto. Eh. Atele maganakati ya moto. Ya kokota na oya. Oya nga na tie oyo. Aya kokota. Après, on a eh, ma camoué bon fadi. Et la na buanya. Eh. Qui réseau est ça, buanya pe, Ezali. Na mona bandi, na lobi. Ah ah, wana te. Oya yote. Akota oya pas. Moto na ngai. Yondo kota gamoto, kota oya nga. Oui. Ba lobi okota, kota pasta lobi kota. O eh. Zamba kotelenga mokolo wana. Eh. Papa ndokia nyataka pa. Mote tumba kaye. Eh. Na bilamba. Eh. Ndokia ziki. Tile la tika kindo. Betela Yesu maboko makasi. Ndokia suki. Yo travé ma moto wana na majina yo. Hey. Oba na kokote simba, hey. Te siko yo kota yanga ya. Oyo.
Il faut ce qui résout ça, au cas na boanya. Mayele. Nenga yoko attaquer ma situation. Eh. Moi ça zo tombo, ça zo tombo comme na moko résout ça. Moni malobi kolobate. O vandi ko zo talai. Olobi maman silisi. Merci. Mais oyaba ki soko za na résouté. Bitumba wana linga ke bimati na famille na bino. Eh. Osaka nanga, osaka ozambu nzoto. Ozana résouté. Yes. Kita. Tokiti awa balobi boye. Daniel alobini. Bongo Daniel akendeki nanda kuna ye. Daniel akendeki nanda kuna ye. Akeko ye bisalika muyango epaya Anania, Meshael, pe Azaria o bazaraki baninga na ye. Ba intercesseur na ye. Ayebisi bango boye. Ayebisi bango boye. Toluka mawana nzambe likolo na biso. Toluka. Ngeza boye bazobo mabiso. Toluka nini? Mawana nzambe likolo na biso. Mm-hmm. Toluka elongi ya nzambe ya Lola. Toluka elongi ya nzambe ya Lola. Elongi ya nzambe ya Lola. Mm-hmm. Mpwete babo ma Daniel te na baninga na ye mpe batu ya bwanya kwe bazana Babylon. A koti na katia intercesseur. Eh. Oyebi ke famille na ye ko bonga sima ya priere na ye. Amen. Amen. Nandimi yango. Limete oko bonga na sima eglise oyo. Amen. Quartier oyo baza kimia po eglise oyo ezate. Yes. Mais moko l'eglise oyo kolongo. Oh. Bayoka anga bavaze wana. Bayoka anga bie. Boyoka. Moko l'eglise oyo kolongo awo. Quartier oyo kotika la gana kimia te. Kimia yo za chute. Soki baza da kimia ezana ma priere to sali la kabango. Amen. Butuna moyi. Yes. Mais mutu nyosa lingaka eglise te. Bisika ba bele la kombo ya Jésus. Ye bakaza ndoki. Amen. Azana ni? Ndoki. Mais soki aza mutu na nzamba zana molimo ya nzambe na kati na ye. Amen. Il faut ling eglise. Yes. Église na quartier où ils ont prié l'église, ils ont battu la ma famille, ils ont battu la bana, ils ont battu la misère la bino. Après, on va dire l'église est l'ombre. L'église est l'ombre. Italie. Ma belle, oh, ils ont eu. Ils ont eu. Yoka. Namobuto, c'est là qu'il y a un mandat. C'est là qu'il y a un président. Akufa lelo baso teka tekango mabele mabele zela ga mutute za nzambe nzambe sokoko zo benga na eglise na mabele ya nzambe zela ela ko benga nayo ndoko yeba toko mona soki bakogunda yo na nini na hekteri ya lupango so batona na bakunona kata lupango basu plot mobima soit par scène mobima bagundio ka mutu moko koza lakina mapango ebele ebele nayo ki masolo na yibite ke mbutu bagunda ye ya kotelema eza bongo. Ma belle zalaga ya nzambe okoki ko somba yango ekomi ya yo mais lobi ko koma ya mutu mosusu o nzamba ko pesa beta maboko makasi oyo nzamba ko pesa yende omona mabele oyo panda nzamba kelango ezana ya ye. Yoko yo sombi ovandi okufi oke mususu ya sombi. Hey. Avandi akufia ke musa ya sombi. Hey. Avant mabeleza ya mutute. Mabeleza ya nzambe. Na sakoli pona yo nzamba pesa mabele. Amen. Ya lobi nzamba pesa mabele. Amen. Apesa lupango na kini. Amen. Apesa lupango na itazini. Amen. Na masina oso mabele. Hey. Besanga fire ya molai. Fire. Yes. Daniel. Alobi ete toluka mawana nzambe ya likolo. Na simana yango nzambe alakisa ki sekre epai ya Babylon. Epai ya Daniel, pardon. Tokoko banango. Alors le secret fut révélé à Daniel dans une vision pendant la nuit. Et Daniel bénit le Dieu des cieux. Bongo secret nzambe ayebisaki yango epai na Daniel. Nzambe aleki ayebisi yango prophète Baraka Mungisha. Amen.
Ayebi sakie na butu. Nani? Na butu. Oyebi kezala ba message mususu na zwaga na kilte me na zui yango avana ya. Eh. Kenda kilte kozala boy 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 e kozala mutu moko na zoti ndaza boy boy boy. Si tu bato na tele mesaka sa koloba kombo na bango. Ezana mutu moko na sakola pona ye me message na ina mona ki yango lendi me na sakola pona ye dimanche. Eh. Na zui message lendi na ndako. Nzambe olobia koya dimanche. Eh. Na vande e na moni dimanche papa tele me za boy eza boy eza boy eza oui papa, oui papa, oui papa, oui papa. Oye binga ndenge nini? Hey. Oye bini. Oye bini ndenge nini? Nazwa ki message na lendi. Lendi. School. Pro. Loi. Roi. Aloti. Aboyi ko yebisa bango. Pe alobi soki mo yebisi ngai te o ngana loti na kobomba bino. Mais ayeba kite. Eza na musakoli moko za na mboka. Amen. Musakoli wana afuka maka. Amen. Musakoli wana azamu sakoli anzambe. Asambe la ka. Oui na yebi basakoli abandoki pe baza. Sema. Mwana anzambe na ya nzambe pe bazale. Beta maboko makase. Atoka. Sokyo kutani na ndoki. Okoyeba. Pe soko kutani na mutu na nzambe. Okoyeba. Amen. Mundoka koki koloba maloboza sokezo tashe mutima nazo lokola olia secret wana ndo ibaga mulimu ya nzambe mutabandiko lobozo yoka secret na kati ii muto ibiloka lobaka ii na yoka na kati mwana nangazo bouger spirituellement hein ezala kabongo te eh hey. Soki na bandiko lobo yoka kanini na kati kitoko te kitoko wana nde mulimu ya nzambe mendo kisoka telemi wa zandoki akoloba bilo omokezo. Mais il y a des gens qui ont fait des témoignages, des paroles, des paroles, des miracles. Ok, il y a des paroles, mais les paroles sont des choses qui sont des choses. Quand vous comprenez, vous avez un esprit qui est dans votre doute. Vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que ngai, avez dit que vous avez ngai, que vous avez dit que ah, tu es prié il y a comme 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 ça. Ngai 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 ngai. C'est quoi Yesu azawapia? Yesu azawapi. Oui, parce que na matin na ata Yesu alobi yete. Abani comme comme ça tena suka. Ni kombo ya Yesu na matin ya lobeli yango te. Wana sala nini? Ata bendi mote kiti awa yeba. Efuna yoka Yesu. Ngana yeko luka? Yesu. Po magie. Yango pesa la gama miracle. Il faut qu'on y ait force nini. Eza sima ya mutuana. Eza force contre force. Puissance contre puissance. Est-ce que mutu ndoka ko yebise maloboyo na zuibisa yo? Mutuna. Ndoki ya ko yebise ko prier tenga moko na ko prier pona yo. Eza ma église abele awa bazondi ma priere te. Bazo yebise yo ke yo ka lala. Nga nako? Na ko prier pona yo. Soko zana likambo lukangai. Et ça, bon côté. Nous un prophète. Nous avons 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 un prophète. Tout est accompli. Nous avons un prophète. Nous avons un nazo yuka ba msusu mutu akufa kala mea keika na kumbu na peti mutu akufa ase kwa za kaka Yesu Yesu Kristo ba msusu nyoso tokunda bango base kwa tena Muhammad pe aza kuna na Muhammad misoko keina Israeli diferansi ya ba profeti Yesu na ba oyu batu balanda kalanda geza moko ipana hebi sika ba gunda zate. Mais le prophète n'y a pas de temps. Bazawa. Bazawa. Parce que vous avez commis ça, vous avez commis ça, vous avez commis ça, gras. Gras à Yesu. Gras à l'équipe Azate. Amen. Na lobi gras à l'équipe Yesu. Azate. Bete la Yesu maboko. Bete maboko makase. Bongo
Daniel a pambola kinzambe. Daniel a pamboli nzambe. Yalola. Yalola. Po amoni likambo yalola. Ah. Aha. Alobi boye. Alobi boye. Daniel a jema lo papa lobi. A pambola ma. Kopo ya nzambe oyazali seko na seko. Epanaye bwanya ezali. Epanaye nineza. Bwanya. Pona nito luka gaye epanaye nineza. Bwanya. Doctor zo sala business. Efo bwanya. Amen. Nakati ya musala ba enemi baze bele efo bwanya. Nakati ya ma business joso zo sala efo bwanya. Papa Emma na vina yo efo bwanya. Nakati ya libala na yo efo bwanya. Soko zena angote. Oko sala buzoba. Nobu na batu busoto. Yo sala kandenge nini. Eni nyo sokoti na si. Yo ndenge. Ozana bwanya te. Memo gisha bisika nyo sokotaka. Bimagali pambo lipone naza na bwanya. Rezo. Yes. Rezo. Yes. Eza. Rezo. Eza le. Atanga na beti mtu libo soa kilt. Bato wako silikate. Na beta gate. Umona gate. Na umona gate. Pua nino kima ngangate. Meza na muto beti ka muto glize panzani. Bwanya. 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 Sagesse. Eyaka na faveur. Et y'a qu'un bon faveur, bon fonction. Fonction. Yes. Betela Yesu maboko makasi. Daniel lobi epana yo bwanya. Ezali. Sao Solomo asengi nzambe mbongo te. Alobi na lingini bwanya. Nzamba lobelo ko sengi eza malamu. Pona sima ya bwanya manda kweza richesse eza mbogeza misale eza mutu ya bwanya soki ngana moni na sepeli mutu ya bwanya soki akote ata na societe ba directeur nyoso batunaka olobi nini ava bazo decision mutu ya bwanya azoga faveur mutu ya bwanya azoga contrat soko totala Daniel asuka ndenge nini pona bwanya oya zui na kati ya prière. Prière et libéraga bwanya. Bwanya. Prière et libéraga bwanya. Ezana mutu moko soki afongoli munoka bandi kolobo. Eh keke kanga. Chika. Batu apa na kolobo? Oh bibi loko dino lobaka yo. Mumona ka bangote. Pe batu ya bongo malingi kolobo tro. Pa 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 kata pa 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 bom mache bom bom. Toa vik mi pen makambo nyoso ya kina ebi. Tuna vazoza bongo. Tuna yoza bongo. Kita. Epana ye ezalakana bwanya. Epana ye ezalakana bwanya. Epana ye ezalakana makasi. Epana ye ezalaga makasi. Yende. Yende. Abongo la katango. Yende abongo la katango. Pe abongo la kamakambo. Yende azanzambe ya saison. Hey. Ye atye. Hey. Loba saison. Saison. Ganga maka saison. Saison. Yende nzambe ya saison. Saison. Yoka na anglais zolo banini. Totanga na anglais. Blessed be the name of God forever and ever. Epambula makombo na nzambe seko na seko. For wisdom and might are his. Pote bwanya na makase za ya ye. Wana na anglais. For wisdom. And might. For wisdom and might. Yes. Are his. Eza ya ye. Bwanya na makasi Isaiah ye. For wisdom and might are his. Yes. And he changes ye abongolaka the times tango and the seasons. Pe basino to makambo. For he changes pote ya changaka the times tango and the seasons. Pe basaison. He changes a changaka the times tango and the seasons. Pe basaison. Who changes them? Nana changaka yango. Not Baraka Mugisha. Baraka Mugisha. The Bible says Ibelobi. He changes ye a changaka the times tango and the seasons. Pe basaison. Betana no maboko makase. Le Dieu qui change les temps et les circonstances. He changes a changer the time tango and the season. Les circonstances. He changes a changer the time tango and the season. Les circonstances. I announce to you. Nazo koyesa yo. Na sakoli pona yo. Sakola. Lokola mo sakoli ya nzambe. Sezo na yeza change. Na bana lobate. Loba. Na sakola na sakola te. Sakola. Na sakoli pona ba mama. Loba. Sezo na yeza change. Sezo ya passe. Yenderebo. Na yeko change. Hey, hey.
ekoma sezo ekoma sezo yasika yasika sezo ya kolela peso ya kolela zali sezo ya kosekeza ya koseka peza sezo ya kozangeza ya kozangeza zali sezo ya kozwa peza kozwa peza li lelo na sakoli sema sezo yasika a sakoli na yeko sakola sezo yasika sezo ya gerizo lobiko okangi mnoko oh oh okangi miraki asele baba hey. Na libéré saison, saison à guérison. Il est en Zambé, lobi na ngai, Zambé à l'icolo. Na maboko na ye, a changaga. Ma saison ya bato, yamba onction. Ya changement ya saison, yamba onction. Ya changement ya saison, panda ko Zambé. Ozomi ata mabele, ozomi ata maboko. Changement, changement. Ya saison. Ya moyo Au nom de Jésus, ma boko likolo. Tombola maboko na yo likolo. Maboko likolo loboko na yo loboko na yo ezala na ngai ezala na ngai Yesu Yesu sunga ngai sunga ngai Yesu Yesu bikisa ngai bikisa ngai Yesu Yesu kangola ngai kangola ngai Vente par so bazo yamba onction nzambe ka minute oyo
Yoka 21 par so bisika nyoso bakanga yo ozobi maka minito yo. Na pesi mitindo. Yaliboso azoyamba. Kamata. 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 Zwa. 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 Yamamoto. Yamamoto. Fire. Mot. Fire. Moto. Fire. Moto. Fire. Moto. Bayo wazo kite mwaki mzebe mwome maango liboso. Fire. Fire. Moto. Nengo tamboli mabokeza na nikolo. Munokeza na kokanga. Yes. Yoke loko ya sike zola tanzoto na yo. Yoka. Iloko ya sike zola tanzoto na yo. Gerizoka minito zola tayo. Lobiko. Mabokeza na nikolo. Tombola ango likolo kanga munoko. Tombola wako maboko likolo. Makas. Na lobi vente paso. Er na zo tanga moto anzambe zola tayo. Na kotanga ti 12. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. Moto anza bila tayo kaminita. Onzième. Ozola ta onksho ya likolo. Yanguana. Ebandi, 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 ebandi. Onze. Kamata. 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 Zwa. Kamata. Zwa. Boom. Yes. Yamamoto, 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 deuxième Yamamoto, fire, moto. Kamata, fire, Yepela, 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 malade zelungu, yes, Yepela, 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 bisika nyoso batiayo, Yepela, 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 bisika batie toile na yo, Yepela kuna, nalobe Yepela, Yepela. Epela, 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 epela. Kindoki nyoso, nzungu ya bandoki bisika watetwa na yo. Moto pela kuna fire, moto, fire, moto, fire, moto, fire, moto. Epela, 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 epela. Yangwanezo pela, epela, epela. Partout epela. Na lobi na polisi, na polisi, na polisi, na polisi, na polisi, na polisi, epela, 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 epela na polisi, nepela, epela, epela, polisa timote, polisa, epela, kamata, epela, fire, epela, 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 mano. Nyosa mabe, yepela, moto, yepela, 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 moto zopela, ezopela, yepela, moto na zambe zopela, ezopela, yepela, ezokita, yepela, fire, yepela, bisika batiayo, moto, yepela, libere moto, bisika batiayo, moto, yepela, ezofungula, yepela, ezofungula, yepela, ezofungula, yepela, ezofungula, maladi nyosa balatiayo, ezokende. Libéré Pela, libéré Pela, Pela, libéré la police, libéré la police, libéré la police, libéré la police dans son nom. Et Pela, Pelissa. Et Pela, comme on a yes, et Pela, yo sotou, et Pela, et Kende, et Pela, et Zokende, yo ma démon, et Zokende, Banda Koza, la libéré moto, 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 la libéré moto. Fire, Yamwana, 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 Yamwana. Talamote Zokita, Ezo libere, Ezo libere, Ezo libere, Ezo libere. Fire, Prisonio Sezo Bukana, Nguyanio Sezo Kwea, Libere Namoto, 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 Bashene Zo Kwea, Bashene Zo Kwea, Baprisonio Sezo Bukana, Kindoke Zo Kima. Na moto, na moto, na libere moto, na libere moto, na libere fire, na libere fire, na libere fire. Yangwana, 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 yangwana. Moto, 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 moto. Fire!
motezo kita, motezo tumba, motezo libere, motezo libere, prisonnoso, guyanoso tu, ezala libere, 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 likola ya nzoto na yo, nyoso bachaki na nzoto, zala libre, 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 na pokwa lelo, zala libre, esprit mokote, ekoyeba ko resiste, nazela moto, nazela moto, nazela moto. Nazela moto, nazela moto, fire, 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 fire. Yama moto ana likolo na yo, nalobi yama moto ana likolo na yo, nalobi yama moto ana likolo na yo. Esprit nyose banda koganga, nalobi banda koganga, nalobi banda koganga, nalobi banda koganga, nalobi banda koganga, banda koganga, banda koganga, banda koganga, kanga makasi libere. Kanga makasi libere, na libere moto, demonio sone sika oyo, na libere moto, esiko lali, esiko niati, esiko fandi, moto angwala, moto angwala, moto angwala, moto angwala bandako sote, sote libere, sote libere, sote libere, sote libere, na tche moto awa, na libere moto awa, moto na zambi, moto na zambi, andako kanga, libere, libere, zika na moto. Zikanamoto, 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 fire, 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 na libere moto awa, onyo salali awa, fire, ezo sima mapele, moto na zambe zo bima, uta mapele, moto na zambe zo bima, uta mapele, pandako ganga, pandako ganga, pandako ganga, pandako ganga, mapele komi na moto, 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 je libere le feu. Moto na zambe, ezo tumba, ezo libere, panda koganga, esprit nyoso, kia butu, libere kanga, go, release, fire, moto, nazo libere moto, na libere moto, yes, libere, tika, libere, tika, as, seigneur, as. Moto ezokita, maboko likolo moto ezokita, moto ezokita, moto ezokita, moto ezokita, bashenda zokwe, moto, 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 yabwana likolo na yo, yamba moto likolo na yo, moto, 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 prise ezobukana, ba femme de nuit nyoso, ba mari de nuit nyoso, ba sokanga. Panako ganga tika zoto, ganga tika zoto, ganga tika zoto, ganga tika zoto. Panako sote libere, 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 libere. Yepela, moto, moto, moto zepela. Fire, kumana na makolo, moto. Kila moto, yes. Sisi kama itayi tuari na yo, yes. Bango mana ozo libere, elu libere. Okay, eketa. Soke zani mako na yo, yes. Ya sala kitu kiwana, hali libere. Na pasibe tendo, debe kanga zena yo, yes. Eba na kuloba, bisike luta, nana na tinda kango. Bana kuloba, yes, pay. Fire, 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 moto, moto, na boy, moto, na boy, yaman, na boy, ah, ngatata mas na bango, ah, yonani, ah, ngatata mas na bango, wanini, mama banga bote kaya moko. Banga bote kaye moko loko baninga ke mingi azaka pe mutema malamu mwana ma boboto yeso ka gifa me bonga loko azaye moko soka bongisa mama na ye abongisa papa na ye yango tokanga papa na za mbongo basunga kaye bokanga ye wapi tokanga na lopang na biso moko afami mwana azaka ye moko azaka mutema malamu. Nini mosala kipomo kanga bango? Tokanga eposo ki azu abongisa. Nini mosala kipomo kanga bango?
Libéré, t'aime ça mon ambalé. Suivez-le. Makataka, taka, taka, robo, jika, taka. Ziba, baba, bisika, bati, étoile, na yomo, ambalé. Na pêche, mango, mitin, de balibéré. Shikangam, noko. Kamata. Ka! Kende. Kao. Kende. The power of prayer. Guya, ya prière. Sets the people free. Etika, kabato, libre. Bisika nyoso batia yo balibere. Fogala. Bisika batia yo. Fogala. Bisika batia yo. Motiye wapi? Fogala kai. Fogala kai. Ngate zali mota papa. Ngate zali mota papa. Ezakate. Zali mota papa. Zali mota papa. Okay, you see, ka, kenda, libre, kenda, bisika batia yo, bana kubima, beta makelelo bima, kuna, bima, come out, zala libre. Ima. The mighty name of Jesus. Au nom puissant de Jésus. Curses are breaking. Cancers are being. Curses. Bila kelima be. Curses. Bila kelima be. Curses. Bila kelima be. Curses. Malédiction. Mashapa. Izobukana. Come, soldier. Soldat yaka. Everywhere they put your star. Esekanyo zbatia manzoto na yo to etoile na yo. Star. It is returning to you now. Ezozongela yo na pokwa lelo. Take the fire. Yamamot. Mot. There goes. Moto angwana. Receive. Yamba yangu. Yes. Raise him here. Tell him, Jesus. The name of Jesus. Oh no, de Jesus. Everywhere they put your star. Sikanyoso bacha etoile nayo. It is returning. Ezozongela yo. It is returning. Ezozongela yo. Receive the fire. Yamba moto. Take it. Yamba yangu. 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 Take it. Yamba. Take it. Yamba. Take it. Yamba yangu. Take it. Yamba yangu. Take it. Yamba yangu. Yes. Look at this man. Examotoyo, matai. Hey.
Batie wapi? Batie wapi? Epela. Epela papa. Ezopela kobanda makoloti makolo na perisi. Na perisi. Bisikanyo sobatia yo. Mama. Na perisi. Na perisa. Elisa. Zwa, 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 zwa. Kamata. Ka. Ka ka ka. Hey, Nicolas Mbali. Hey.